Mbote. Lelo tokutanga lisapo ya Kamela na Mokenge. Kamela na Mokenge bazalaki baninga ya malamu pe miyibi ya minene. Mokolo moko boye, bango mibale bakanaki kokata ebale pona kokende koyiba bilia na likuba moko ya pembeni. Mokenge ya moke ayebaki konyanya te. Na ntina wana, Kamela alobaki na moninga na ye, mata na mokongo na ngai, bongo nakatisa yo ebale. Sima, Mokenge amataki na mokongo ya moninga na ye Kamela. Kamela ya makasi anyanyaki ti ngambo mosusu ya ebale. Sika sikoyo bakomaki na ngambo mosusu ya ebale, bazwaki nzela ya likuba noki-noki. Tango bakomaki na likuba yango, Mokenge akangaki soso, Kamela ye akundolaki mwa ndambo ya ndunda ya sika-sika. Monimi ya Mokenge aminaki soso na ye noki-noki. Sima alobi na moninga na ye Kamela, ngai nazalaka na ezaleli ya koyemba tango nasilisaka kolia. Koyemba nani te, elobaki moninga na ye Kamela, tango azalaki kotafuna ndunda bilia ya butu na ye. Nani nasilisi kolia te, soki yo bandi koyemba, mokolo likuba akoyoka yo. Nzela nani ngai nasilisa kolia, bongo na nzela na biso ya kotonga oyemba na yo. Kasi Mokenge akipeke ata moninga na ye te, pe abandaki koyemba mongongo makasi. Kala mingi te mikolo likuba bayokaki loyembo ya Mokenge, elandi bapimaki na mbango na nzete ya monene na maboko. Tokolakisa bino te bayibaka biso te, ebelelaki mikolo likuba na kanda tu. Pona Mokenge azalaki moke pe depelepe, akokaki kokima mikolo likuba na pete. Nde mobola mawa Kamela azalaki malembe penza. Bakisa azalaki nani kolia bilia butu na ye, pe tango oyo amonaki mikolo likuba, isi ekomaki sima ngonga. Mikolo likuba na kanda tu babandaki kobeta Kamela na nzete ya monene. Mobola Kamela ayambaki lokutu na mokongo na makolo na ye ti tango oyo akokaki kokima. Tango Kamela akomaki na ebale, mikuwa na ye ezalaki kosala pasi makasi, pe azalaki na kanda makasi na moninga na ye Mokenge. Pona nini oyembaki, tango oyebaki malamu te, mikolo likuba bakoyoka yo, pe omonaki malamu te nazalaki nani kolia bilia ya butu na nga. Etunaki Kamela. Pona ezali ezaleli na nga, eyanolaki Mokenge polele polele. Sikoyo tika ngai na mata na mokongo na yo, bongo tokata ebale pona kozonga ndako. Sima Kamela akitaki malembe ngambo ya ebale ti na kati ya mai, pe abandaki konyanya epai ya ngambo mosusu ya ebale na Mokenge na mokongo na ye. Tango Kamela akomaki na katikati ya ebale, na esika oyo mai ezalaki modindo pe na nguya makasi koleka, atikaki konyanya pe alobaki na Mokenge, ngai na misana kosokola tango nasilisaka kolia.
kosokola te ebondelaki mokenge. Nayebi konyanya te, soki yo obandi kosokola, ngai nakodinda na mai. Limbisa ngai, elobaki Kamela. Ngai nasokolaka kaka nsima ya kolia. Ezaleli na nga. Kaka bongo, Kamela angumbisaki mokongo na ye na kati ya mai ti esika oyo mokenge abungisaki okangani na mokongo na ye. Pe abandaki kobunda bandenge nyonso na nguya ya mai. Sunga ngai, ebelelaki mozangi elikya mokenge. Nazali komela mai. Kamela atunaki mokenge, ndenge oyo ozalaki monimi mabe, pe mpona yo nayambaki lokutu ya mikolo likuba. Ozali koyoka mawa mpona yango? Nazali na mawa makasi, ebelelaki mokenge, kaka sikoyo mutu na ye ekomaki kodinda lisusu na kati ya mai. Kamela azalaki na motema ya komona moninga na ye adinda na kati ya ebale te. Sima abendaki mokenge ya moke na libanda ya ebale pe atiaki ye na mokongo na ye. Sima Kamela anyanyaki ntaka oyo etikalaki ti na matiti ya ngambo mosusu ya ebale. Suka